Mbote lisusu bandeko nanga na bino bandeko oyanga tokutani ezandenge tomesana kokutana biso na bino likambo eza ya contrat to signa tozongi na Kinshasa, la capitale de mon pays. Je sais que ça vous a manqué. Chaque fois que totikalaka moi calme ezanga kabino bandeko ya RDC Monde kakaboy. Merci na bandeko tout ya Milous ndenge boyambaki mama Pauline Lumumba na équipe tout ya RDC Monde. Merci na bino nyonso tout. RDC Monde kotia mbongo na libenga ya Congo. Na libenga mutute. RDC Monde. Bolingo ya Congo ezapeli ezaleli. Ezaka kotika la juge de tous te. Omoni mutu wana nenga zo sala te. Yo pe osio sala nini. Tolingi tobeta masolo bandeko na ngai masolo politique. Masolo Congo, masolo ndenge nini mboka rabino la muki, mbote na mwana mboka Martin Fayulu esika zali. Ye wana lalaki na Kisangani Boyoma Singa Mwambe, pambate alingaki kitakindu. Kuna balobi ke oyo eza mboka ya Shadari, yo Fayulu kotiko kitate. Batala boye, batu bakoti na tarmac. Bamsusu ba drogué, bamsusu na ba policier na batu nini. Bakoti wana bitumba ebandi. Bilan. Plus de 10 personnes blessées. Bitumba milanje kotambola na tarmaki. Mais nazali ko réfléchir une chose. Avant que nalobe la place, moi namboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi alali. Bande konanga. Ezali campagne électorale. Pendant la campagne électorale, on va convaincre les électeurs. Ok, oyebisi bango oza capable ya kosala. Ok, kosala libala na ba électeur. Ou expliquer bango que voilà nga na kosala boy, na kosala boy. Batu batali personnalité na yo na crédibilité na yo. Bongo ba voter yo. Mais oyo komi ya makofi, soki bolobi lelo que Fayulu akita na kindu te parce que za epa ya ba Ramazani. Esika mususu za epa na yete. Bande Koranga, ça me fait mal. Parce que nazo mituna, qui a peur de qui finalement? Nenazo banganani. Et c'est la même chose. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi à Kitina Abunia. Il y a eu un mouvement de sabotage. Mais sabotage, wana nazo mituna. Au lieu ya kokende ko perturber manifestation à Bandeko na yo. Ça là ya yo manifestation convaincre Bandeko. Ce n'est pas organiser manifestation, bino bokekuna ko perturber, c'est pas important. Même bisika ngo ko perturber, eza esika adversaire na bino. Bote na bandeko nanga tout bazana lemera. Na ko pesa bandeko nanga tout. O bazana territoire à Kabare. Ba o bazana territoire à Walungu. Bino bandeko bazana nyonso tout bazana Fizi Baraka. Nako pesa mbote na bandeko nanga bazana Uvira. Ba otuba yambaki biso na Bukavu na Goma bandeko tu o bazana il Idri nako pesa bino tu mbote. Nazali kozonga komitu na boy. On a vu qu'il y avait 21 candidats. Moi ngana uti est batuka kamisatu dès qu'ils sont en campagne. Emmanuel Ramazani Shadari au Penzana Est biso to yoki place di solo na izali kobeta mapenzate. Nous sommes arrivés à Uvira na yoki ka batumi balé. Na lobi batumi balé. Soki eza Fayulu te eza Fati. Soki eza Fati te eza Fayulu. C'est là que Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi alobi na batu boy. Biso na Fayulu tozana nzela moko tokaboni nde na kamwa distance. Et discours wana ya Félix en public et comme en privé. Parce que nana loba na bino boye. Omoninga, botala kanga bien. Polémique ya keo Fayulu Félix na kokotaka yango te nga. Na lobi boye. Polémique. Félix Fayulu ngai tambwe na kokotaka yango te. On sait pas pourquoi. Et nga nazane longialiet na te Bovandisi ya mbwa moko boyale. Kamata. Moi je ne ferai jamais ça.
nous voyons les deux alliances. Parce que c'est ça que vous avez besoin que nous puissions vous dire. Tous en alliance mi balewan. Tous en cash. Quand pour les changements, tous en la mouka. Ceux qui tozu kaka, tous on y mouke tant. Nani akokaki kondima que Moïse Katumbi Chapwe, bakokaki kozala na alliance na Martin Fayulu. Nani? Atombola musapi bisika azali. Atombola musapi. Il y avait divergence moko ko sakanata. Nena zalaki kondima nani? Place bovandi. Nani akoti kondima kotombola musapi na yaloba que c'était possible ya que le UDPS va se retrouver dans l'UNC. Nani? Ceux qui boyebe le côté bo vanda na bino. Na lobi boy, ceux qui boyebe le côté vanda na yo. Ya ngonga na zolo bana bino. Information sur Fayulu ko pesa na tala batu misoso ya Kanza. Moi je suis à l'est, naza vraiment na est. Bisika Félix Azalaki, mais mutozo benga na poto alinya pesa nga information na bitala. Alinya pesa nga information. Moi je suis sur terrain. Mais Alinga peut vraiment information. Qui dit je sais n'a pas tort. Qui dit je ne sais pas n'a pas tort. A tort qui dit je sais alors qu'il ne sait rien. Ça c'est important. Et ça na biloko yoko tangisang. Ndenge ngai tambo ndenge na telemi awa. Yo yepe otangisinga Martin Fayulu nga. Na lobial papa. Ngai tambo ngai oyo. Ngai. Moi na mkolo lupango que je suis. Voyez, au vandinga, au bandiko presser nga Martin Fayulu. Ngande na ko presser yo Martin Fayulu. Nenge na vandi awa, oyepe au bandiko presser nga Félix. Antoine Tshilombo Tshisekedi. Ngande mutu na kote ya yo ye. Bo vanda, bolongwa. Ça tala, bolongwa na ba polémique wana. Ce que je vis à l'est du pays, une opposition organisée mouké. Nazo yebate. Et là, on conseille les manamboko. Parce que ceux qui ont taliba, bain de foule, ceux qui ont Fayulu lutter, ils ont Félix. Moi, je suis bati lukwebo. Ayati akitaki kunati. Na Bukavu, ils n'ont pas na bango. Aza mwana kabale. To kitaki tina mboka na ye, na lakise kibino mboka na ye. Katana. Ti meeting ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, c'est devant. Ndaku ya bati lukwebo. Naba soki otali kaka ndenga sundola memba drapeau ya sika o boko mona na Kinshasa o ezakuna epa na bango donc ebeba na ndenge moko akosakana te, c'est-à-dire a sundola amekaki kuna epa na bango esimbaki. Voilà là où nous parlons. Tala esika makambo ko juko salem lelo komi ba oyo oyo ba to Fayulu bazali ko attaquer Félix, ba to Félix bazo attaquer. Qu'est-ce que vous voulez? Où est Zanini? Je ne le ferai pas. Soit nous voulons les changements, soit nous voulons théâtre. Ceux qui ont tel degré, ils vont souffrir na est amboka. Pas si moi ko saganate. Mutsoki, boyokaki tozaki kunade na Bukavu. Musicien moko, jeune moko parce qu'il y a manzembo moko patriotique. Abimika na concert ban lever. Donc enlèvement les andengwa. Nenge tozoni mibimba boye ezaka nzambe. Parce que to katisa ki pleine ya Ruzizi na Butu. Batu bayebi pleine wana bayebi ke babenga kango couloir de la mort. Quitter Uvira à 20h pour arriver na Kamanyola na 22h. Et puis comme Tangomu pour arriver na Bukavu à 1h du matin. C'est le risque. Et c'est aussi comme ça que batu il faut pas braver Kobanga. Vous qui êtes censé diriger demain. Mais biso tozawa na toko salaka théâtre. Tala peuple tozana yi. Kosenga boy, kosenga ba. Mais j'ai trouvé un endroit. Ya batu que je qualifie d'être honnête. Ceux qui balingi ote bazolo banawe ke tolingi ote. Olia ke teto kende tozozo ezamongo à l'état na sima biso toko voter bangote. C'est quoi cette histoire là? Un peuple qui ne se révolte pas, c'est un peuple qui ne changera jamais sa situation. Mbote na bandeko tu ya Lukunga, bisika biso to candidat. Komina Barumbu, komina Kisasa, komina Lingwala, bandeko nanga ya Gombe, komina Kitambo, Ngaliema, bino bandeko nanga bozana Monga Fula.
nakoya. Oui. Nakoya. Parce que nous oublions l'essentiel par moment. Et bah tout comme on a disciple. Tala nene tozoke ni makofi. Boyoki kuna na bandundu makambo ko leka neni. Mutu nyonso biso tolobaki na batu ndenge nga na koloba na batu. Merci na bandeko tu. O bazali ko soutenir biso. O sepelaka nanga, o lingaka nga, o sepelaka na musala nga na salaka. C'est le moment de me soutenir. Kozala sima ya mutu, eza ko aider à avancer. Eza ka teke, toza sima na yo, mais sima na yo wana osalaka nini? Aider la personne à avancer. Et c'est le moment. Kobenga ndeko na yo, oza na lukunga na ba commune wana na tangi 7 numéro per simple 207. Koyebisa bango ke soki toza na posa ya likambo changer ata mwa muke tala mutu tozo proposer bino et batia kabiso na balance. Voilà mon discours auprès du peuple. Soki toye botenga na balance bozwi candidat oyo bozwi botie biso na balance bomeki qui pèse en réalité. Kota mbongo bako pèse na bango, kota makofi bako pèse na bango, kota muyibi bako pèse na bango. Mais qui pèse? Bote na bande konanga tout. Bazana l'île shopping, nous sommes en Suède. Na uti na Fizi, na uti na Baraka. Bote na bande konanga tout ya babembe, bisika bakolandanga. Mbote na bande konanga tout bafuliro, bisika bali. Na pesi mbote na bashi nyonso tout. Mbote na barega, mbote na banande. Oyo bandeko zali ko résister ti lelo, si le Congo existe encore. Na ndenge zaleli boy, faut qu'on respecte batouan. Batou devant tuerie, devant passe, mais bazo CDT. Voilà bandeko nanga. Nako pesa bino merci. Bienvenue na JFM Service na Kinshasa la capitale. Merci beaucoup na John Connexion. On a reçu le colis yomo ko découvrir déjà. Toujours qui moi banderole ya kitoko makasi, moi polo, moi bracelet. Po pesa ngana bracelet wana na la kisaka batu. Po ba komona lokola nazo beta masolo kaka ya Ophélie. Moi, vous êtes là. Moi, mégaphone. Hein? John Connexion. Être derrière quelqu'un, c'est aussi ça. Oh, vous dites Turquie, hein? Et pas John Connexion. Bracelet, oh. Hein? Et là, on a la tamona. Les longs de bêta. Vous êtes là, oh, nanzela. Mais bêta, au moins, mouké. Ah! Campagne na ebanda kiti. Ezo banda. Merci na yo John Connexion. Merci na bande ko tout. O bakanisa ki kosombela ngata polomi balé. Polomi sat. Moi banderole parce que élection à 2006, élection à 2011 et que senina oyo tozo bunda na institution. Voilà. Là-bas, vous êtes numéro 207. Là-bas, photo. Merci à maman Georgine, à Paris. Vous avez belé. Bamsous. Héros dans l'ombre. Alobi na yon neko Eliezer. Je n'ai pas besoin d'apparaître, mais je te soutiens. Vous bien le kamwisa kingai. Mkolo nazo kende nazo kitagoma. D'abord il y a Liboso. Le pilote apprend que ndeko Eliezer aza na avion, nazaki na classe économique hein. Biso to vanda kakuna. Pilote alongwe Liboso ayeko pesa ka mode. Et puis alobi je te soutiens. Wana bakoluka pilote nini avolaki mokolo wana akeko soutenir l'opposition. Bino kozaka ndengwa. Na kitina tarmac ya Goma. Je vois un message à Congo Airways. Alors, non,
na zolota to na zomona yo $20 na maboko somba saucisse. Na koma na hôtel, je trouve un joueur, un Congolais, à beta awa. Les lois à Libanda. A moninga ndeko Eliezer nana azo foot hôtel na yo. Na kozo ata nuit moko. Donc eza tangu na komi na Bukavu. Merci na bandeko tout. Parce que Tiboye na kendaki na zongi charge nanga ezaki na maboko ya Congolais. To komi na terrain ya Afia na Goma, to moni kana full, to moni papier moko ezo mataka. Ndeko Eliezer, to komi wapi mwana mkolo lupango. C'est pour vous dire que on a lobaka na bino na Congo awa to ebani. Masolo na linga kobeta teza ya diaspora. Bande kope ya diaspora, ata soki ozana buyuwai, o balobaka na Swahili, koyeba trop, o balobaka na Chiluba dimanya. Hein? Tuna kata mwa muke. Ndeko Eliezer, est-ce que information yo eza tala ba fake news ndenge bozoto ndisanga. Ozaka wana biso tozali kolo tozomona trop toyeba trop. Depuis bobanda koyeba trop. Merci na bande konanga tout. Na bandi et na mwana mkolo lupangu bokolanda ce qui a été arrivé bakopesa bino synthèse. Il est arrivé, il y a Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na Goma na Vital Kamerhe. Départ na bango arrivé na Katana kokota ti Bukavu, Walungu, Idwi, Uvira, Kabare, Kamanyola, Lemera, Sange. Donc ba place belé. Bokozwa moi synthèse. Wana il faut bokende kota mwana mkolo lupango pona lobaka na bino. O s'abonner awa, o s'abonner pe kuna. Pour plus d'informations. Merci. Botika la branché, tolingi to banda carnaval kalamingité, notre descente. Mbunzu na mbunzu. Sur terrain. Po awa bitumbe komi ndenge tozo kitaboyi. Bato makofi bazo bongisa, bazo palola ngona mabeli. Baya to ko panza bango te. Lobanga pena lobate. Merci. Tout le monde.